Amen. Amen. Comme on a Nadine Kinzi, donc bana nzambe na liboso na bino poto partager maloba nzambe. Bible lobi na biso toyaki na mokili awa pona kosalela nzambe. Donc toza ba serviteur ya nzambe. Toza ba servante ya nzambe. Tobotama na mokili te poto ya kosala mabe ou bien to ya komelia kaka komela kaka non toza ba missionnaire. Nzambe nenga tiaka mutu na kati ya libumu ya mama na ye eza pona mission songolo pe paka to pe pakala. Yango wana atiaki biso na mokili. Toza l'œuvre de ses mains. En plus atiaki biso na mokili poto adoraka ye. Atiaki biso lisusu na mokili poto servir ye. To sauver baninga ba o baza nanu sauver te. Parce que na mokili bato ebele baza nanu sauver te parce que bayoki te. Nanu bayoki te maloba na nzambe. Yango wana bien aimé dans le Seigneur. Toye poto banda msala nzambe elongo na bino bandeko nanga o bozolanda ngai. Donc toza œuvre ya nzambe nde na uti koloba. Nzambe asala biso poto adore ye. Po permission na ye po biso to botama na mokili ezaki par hasard te. Ezali po biso to zala ko bat moko to représenter ye na mokili pona ko adore ye, pona ko sauver ba âme, pona ko sala bolamu, pona ko représenter ye. Raison pour laquelle alobaki que créons l'homme à notre image selon notre ressemblance pour dominer na mokili. Donc asala ki biso na image na ye, asala ki biso na ressemblance na ye, pour te dominer na mokili, pour te représenter ye. Donc so na moni ndeko na ngai, na moni nzambe. So ki na mi moni nga moko, na moni nzambe. So na moni un frère, na moni nzambe. Parce que image ya nzambe eza yango wana ndeko no azomona na liboso. Asala ki biso pona nini parce que tango wana adoration ezalaki na maboko ya Satan o babengi Lucifer. Lucifer nda azalaki ko adorer ko charger ange chargé pour adoration ya nzambe. Mais azwaki flolendo akomaki na nini akomi ko luka akoma nzambe. Donc louange ezalaki destiné na nzambe ye akomi ko luka ekoma ya ye. Yango nzambe abua kaka ye na mokili na ba démon na ye na ba ange na ye. Na tango wana abuaki ye nzamba ye ko sala yo na ngai. Aye ko créer yo na nga na jardin d'Éden. A créé l'homme, aye ko former la femme na image na ye, alobi ete bo dominer. Donc toza créé pour na ko adorer nzambe. Pour na ko adorer nzambe na ndenge tozali. Pour ko adorer nzambe eza ba façon ebele, eza thème mususu tokokota ngo ba jour ezoya. Alors yango tolinga to partager. Moi lisolo tokobeta ezali il faut omiyeba ndeko na ngai. Miyeba ndenge oza wana oza ressemblance en nzambe. Eloko moko te na mokili oyo ko dominer yo. Parce que nzambe asalaki yo na mokili, asalaki yo po yo o dominer o konza. Eloko moko te ko dominer yo. Satan aza na pouvoir te likolo na yo parce que yo oza supérieur na ye. Tango ye nzambe akelaki yo na image ya ye moko nzambe. Mais Satan bakelaki ye na image ya nzambe te. Satan va former qui est pour adoraka kaka. Mais yo alobi créons l'homme à notre image. Selon notre ressemblance pour dominer. Donc osa n'importe qui te. Osa nzambe. Osa mutu nzambe image ya nzambe. Yango ana place ozali faut oyeba valeur na yo. Lokolo yebi valeur na yo. Il faut au servir mutu oyo atindaki yo na mokili oyo ezali nzambe na bomoyo. Il faut reservir roi oyo akela yo o permeta yo bima ndenge ozali. Po mingi babotama te. Ba mame bela azwizemi 9 mois aboti pe morne a permettre te nzamba permettre te mwana a vivre na mokili. Mingi pe zemika ya 3 mois elongwe nzamba permeta kite mwana na vivre. Mais yo ba memaki yo 9 mois. Ti obotami ki okoli lelo oza mutu na makanisi na nyonso eza volonté nzambe atindi yo mission na mokili. Yango wana bien aimé ko baisser maboko te. Il faut servir nzambe bisiko ozali, réfléchir surtout na temps o toza dernière génération oyo ya suka avant nzambe ya avant Jésus-Christ azonga. Eza génération suka parce que tozo mona ba makamu nyonso o nzambe alakaki na mokili ke kokoma ezokoma. Nini oto moni te na génération oyo.
tomoni baliwa ya ndenge na ndenge, tomoni catastrophe naturelle ya ndenge na ndenge, tomoni guerre ya ndenge na ndenge, tomoni mitema bato ndenge ebebi na ndenge na ndenge. Bible elobaki na biso ke na ntango wana bokomona libota ekotelemela libota mosusu, bana bakozala barebele likola baparent, banation contre banation bakobunda, bokomona baguerre, batremblement de terre, bamaladi, banini nyonso wana boyebake eza commencement douleur, boyebake basini nanga ezokokisama mpona ya. Donc toza génération ya suka, bien aimé. Yango wana nzambe asalaki yo po dominer kobanga eloko te o ndenge naza, yaka ndenge ozali, salela nzambe ndenge oza, na bolamu na yo, na mabe na yo, na nyonso ya yo, yaka ndenge ozali. Alobaki venez à moi vous tous qui êtes chargés et je vous donnerai du repos. Soko ye ndenge ozali akopesa yo repos, répondre à ba problème na yo, répondre à makambo na yo, répondre à malade, répondre à masumu, répondre à makambo tout. Nyonso oyo ozomona ke na bongi te na miso nzambe na pusa na yaka ndenge ozali servir nzambe po oza œuvre ya maboko na ye. Atindaki yo na mokili mpona kosalela ye, atindaki yo na mokili mpona koganye baame, atindaki yo na mokili mpona koya korepresente ye. Et imagine toi oza representant ya nzambe mozosala te o nzambe akokai kosala na mokili. Nakopesa exemple moko. Biso toza na Espagne awa, roi babengisi roi neti toloba babengisi roi na Maroc. Il faut que Maroc amoni ke aza empêché moyen ke Maroc ezate azui représentant na ye atindi ye na Maroc kene ko représenter ngai et pas roi Mohamed VI. Roi na biso atindi akei mutu wana o batindi ake représenter roi. Bato o baza na Maroc bakoyamba ye na honneur oyo roi kokai ko mériter. En plus, maloba o mutu wana kokende koloba eza ainsi dit le roi o atindaki ye. Po ba message bakotia na munoko na ye yango ye akeloba place batindi ye. Eza ndenge moko ta yo na ngai. Roi na biso, le Seigneur Dieu, le créateur des cieux et la terre, atindaki biso na mokili awa. Atindi biso, apesa biso mayele, connaissance, apesa biso makambo oyo biso, il faut to loba. Pona ko sauver baninga oyo baza na kati nanu na mozindo, na kati ya ténèbres, na kati ya poto o bazo yeba nanu te. Biso siko to ye to bafouer makambo wana. Imagine toi, exemple na uti ko pesa. Siko mutu wana batindi ye na Maroc, ake représenter roi. Azui kuna ake sala ne ambiance. Ake atiki makambo ko atindaki ye, ake sala makambo mususu. Kolia na babar, ko sala boye, ko fete, ko finga, ko yinana, ko tonga, ko sala makambo mabe nyonso wana sali. Akei ko komisa message o batindelaki yete. Bino bo imaginez-vous. Mutu wana ko zonga. Est-ce que kozala libre? Mutu wana kozala libre te. Kozonga na ya zo zonga akota prison. Parce que kokiti makambo oyo roi tindaki ake sala te. Ake sala bêtise, amemi ko ake ko yoksa roi soni. Era koya sort na ye kozala mabe kozala makasi. Yango wana sort na nga na yo tanto oloba te tovandi na ndaku tozosala makambo nzambe te boyeba ke sort na biso ekozala mabe makasi. Akokende kotuna bino na tindaki bino na mokili. Bosalelaki ngai te. Na tindaki bino na pesa bino maloba. Bolobelaki ngai te. Na pesa bino connaissance, sagesse. Mais bino bo préféraki koke kosala mabe. Bien aimé. Tosalela nzambe. Toyepa ya nzambe. Nzambe nde mutu azana nyonso. Yende mutu azana nyonso na mokili oyo. Yende mutu mokili simbami na maboko na ye. Yende mutu asali l'univers oyo. Na maloba ne kaka moko alobaki l'univers esalema pe esalemaki. Akreaki yango na maloba na ye. Alors to banga ye to servir ye to pesa ye honneur to zongsele bolamu o asalela biso. Banda na commencement ya mokili. Azalaka nzamba bolingo. Yango wana ningana pesa eza neti mwa introduction. Siko tokolobela sujet na biso ezali amour. Premier sujet na biso eza amour, bolingo. Bien-aimé, Bible lobi na biso aimez-vous les uns et les autres. To lingana biso na biso entre biso, to lingana. Soko lingaka moninga te, okota lola te. Toko mache ba mote.
Soko olinga muninga na yo te okota te. Soko olinga bolingo hypocrisie okokota te. Ata nga moko pe nazolo. Soki na linga bolingo hypocrisie na kokota pe te. Po Bible loi oyo kokota mutu lola eza bolingo. Po bolingo ndenge eza wana eza loko moko ya makasi. Bolingo eza ye moko Nzambe. Bolingo eza ye moko Jésus Christ de Nazareth. Alobaki je suis l'amour. Ye alingaki biso. Atindi mwana na ye moko na kati na mokili po aya okufa po na biso. Tala degra bolingo. Azongoli mwana na ye fils unique. Amoni douleur te. Alobi kende kozala sacrifice po sauver baninga na yo, sauver bana na ngai. Atindi ye ayo kokufa. Akufi lokola mutu moko ya pamba. Andimi humiliation. Andimi insulte. Andimi injure. Andimi makambo nyonso. Ase justifia kite libosa bato. Ase justifia kite. Asamba kite. Alela kite, murmura kite. Pona nini, po azalaki rempli d'amour. Yango na lingana lobake bolingo c'est quoi? Aimer c'est quoi? Aimer ezali ko accepter mutu ndenga zali. Kolinga ezali kolinga mutu ndenga za. Aimer c'est accepter quelqu'un comme il est. Azana makambe, oui, je l'aime, je l'accepte. Azana makambo, je l'aime, je l'accepte. Aïbaka, parce que je l'aime, je l'accepte comme ça. C'est ça l'amour. Parce que nous toza dignité, toza batuna masumu, banda to bota mati toza lelo toza ka batuma be. Mitema na biso za mbindo. Metala mutu moko, alinga ki biso makasa lobi, oui, j'accepte. Na lingi bango kaka bongo. Aya kufi ne kulus, apesi ngana yo vie. Alors vie wana oya apesa ki biso ngana yo, esengeni na biso to témoignango. Eza amour. Il faut to linga baninga ndenge biso mo to milinga. Biso mo to linga te to lala nzala. Mais ozo sepela muninga za pembe no alala nzala. Biso mo to linga te to zala salite. Mais ozo sepela muninga za pembe no zala salite. Biso mo to linga tende to za boye ba finga biso. Mais ozo linga ko finga muninga na yo. Biso mo ne to za to linga te ba blesser biso. Mais ozo blesser muninga za pembe ni na yo. Biso mo ne to za to linga te to bela. To linga te to sala makamu moko ezake esepelisa ngate. Mais yozo sala makamu ezo tutisa baninga mabaku, ezo sepelisa baninga te. Longola biloko nyonso wana tondisama na bolingo. Amour eza na patience munene. Amour esupportaka nyonso, amour ese justifiaka te. Exemple, bolingo eza patient. Bolingo esupportaka. Ne balobi l'amour supporte tout. Christ a supporté la souffrance pour toi et moi. Parce que azalaki bolingo, azana bolingo. A supportaki souffrance parce que alingaki biso. Bolingo efingaka te, bolingo eyinaka te. Bolingo etukaka te, bolingo etongaka te. Bolingo eza patient. Bolingo ezali liberté. Comment biso bato mokili tokoloba na lingi nzambe na lingaka nzambe na lingaka nzambe. Soko ozolinga ndeko no aza pembeni na yo te toza bato na lokuta. Bible elobi boye oyo akolinga ndeko na ye te seka alingi nga pe te. Oyo akolinga muninga na ye te alingi nga te. Po nga bomona nga te koma bolinga nga naza invisible. Nga naza représenter na bato o bozomona. Po to baza créer na image na ngai. Fo linga ye. Soko lingi ye nde olingi pe ngai. Yango Jésus Christ avantsaki ba disciple na ye lobi na ba disciple. Ke tango nakoya nakobanda kotuna bino nazalaki na hôpital nabelaki boyaki kotala nga te. Nazangaki eloko ya kolia bopesaki nga eloko ya kolia te. Nazangaki mai ya komela bopesaki nga mai ya komela te. Bon nakotaki hôpital boyaki kotala ngai te. Ba disciple batuni ye. Et bon Seigneur, quand oyaki ko visiter biso tomonaki yo te. Ya lobi tango nyonso o salaka bolamu na ndeko aza pembeni na yo ezando ozo sala ngo epai na ngai mukeli na ye. Tango nyonso oyo okena ko visiter ndeko na belaki na hôpital eza ozo sala ngo epai na ngai. Yango ana bien aimé to lingana parce que soko lingaka te yeba peke okota lola te. Parce que loi ya lola ezali amour. Mutu o akela biso tinde sona mokili Seigneur aza amour. Aza bolingo. Il faut to lingana. Pardon. Tokotanga verset moko. C'est bon?
totangi na Jean chapitre 3 verset 16. Po totala nini bolingo ekoki kosala. Oui, nous allons lire Jean chapitre 3 verset 16. La Bible nous dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Amen. Dieu a tant aimé le monde. Nzambe alingaki mokili mingi nde atindaki mwana na ye moko pona ba oba kondimela ye babungisa manzela te pe bakufa te bazwa bomoi na seko. Amen. Amen. Bolingo. Tala bolingo makambo esali. Bolingo déplacer mutu na trône kuna na likolo na lola. Atiki trône na ye ya or aye na mokili. Pona akufela nga na yo. Yango wana bien aimé, bolingo esengaka sacrifice. Yo kozela te balinga yo nano avant yo linga. Kozela te babengo nano avant yo benga. Kozela te bapeso nano avant yo pesa. Kozela te batu babetelo maboko avant yo betela na maboko. Te, na loi ya bolingo eza bongo te. Na loi ya bolingo eza sacrifice. Yo ndefo olinga. Ozano na besoin te muto alinga yo. Mais toi aime. Parce que c'est ça la loi biblique, la loi divine. Ezali toi aime. Ceux qui va olinga yo te, tant pis. Mais toi tu dois aimer. Quand Dieu nous a aimés, il a envoyé Jésus-Christ sur cette terre pour mourir à cause de nos péchés. Est-ce que nous avons aimé Dieu? Non. C'est Dieu qui nous a aimés. Il a envoyé son Fils unique. Mais jusque-là, malgré tina mwana na ye, biso tolinga ke kate, to salaka mabe. Tozo tambolaka na potopoto, tozo salaka buzoba, tozo ke yina na kaka, ko fingana, ko salaka mabe, to lingani te. To préférer moninga lela. To préférer moninga alela. Po biso to sepela. Ce n'est pas ça l'amour, bien-aimé. L'amour aime l'intérêt des autres. L'amour aime le bien des autres. L'amour aime voir l'autre sourire. L'amour aime voir l'autre se marier. Bolingo ezali ya ko sepela o mona muninga lati pe voile. O betela pe muninga mulolo na mutema nzamba o sepela. Nzamba sepela na bantu o ba sepela na baninga. C'est ça l'amour. Tokoloba nini lisusu. Et voilà. Tozo continuer quand na sujet na biso amour. L'amour c'est quoi? L'amour, c'est avoir... L'amour, ezali kozala na patience. Amour, ezali nini? Amour, ezali kolinga, bolamu ya muninga. Amour, ezali nini? Amour, ezali koluka intérêt ya muninga. Soko moni muninga kwei, yo fesalo passe. Mutu aza na bolingo. Soka moni muninga kwei na lisumu. Eloko alibosa regretaka. Esala ke passe. Parce que lobi ah Seigneur sunga ndeko nanga akwe lisusu te a changer a telema parce que parce que bana koyoka abana olinga te am ya ndeko na ye et se perdre olinga te am ya muninga na ye ekene na enfer nde souci ya mutu azana bolingo ezalaka possessif te. Possessif c'est-à-dire quoi? Bolingo ezalaka te kaka nga fona zala nango. Kaka nga fona sim, kaka nga pona zwa, baya kolelela nga, non, bolingo eza libéral, donc eza libre. Il faut, ezala, mutu nyonso osepela ke azwa, mutu nyonso osepela ke azala bien. C'est ça l'amour. Pe amour, elukaka intérêt personnel te. L'amour ne cherche pas son propre intérêt. L'amour n'est pas jaloux. L'amour ne cherche pas à se comparer. Na muninga. Amour ezali kaka yonde linga. Kozela te retour. Yango nde bolingo. Pe naza amour eza Jésus-Christ de Nazareth. Tant Jésus-Christ de Nazareth oza bolingo aza kati ya mutema na yo. Okosala ndenge ya osala. Po Jésus-Christ yazalaki bolingo. Omoni apardonnaki mutu nyonso. Talati na croix bato ba sacrifier ye, ba beti ye, ba crucifier ye, ba gangi, basali makambo mabe. Suka alobaki nini? Père,
pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. L'amour pardonne. L'amour est rempli na haine. L'amour rend libre. Ce que vous bolingo, on pardonne. Yango na bien aimé invité yo zala na bolingo. To sali kaka des sujets. To zui kaka sujet des parties. To zui que celui qui aime est patient. Il sait attendre. Son cœur est largement ouvert aux autres. Yango wana bolingo. Aza patient ayebi kosala baninga. Deuxième point, ezali, l'amour vrai n'est pas possessif. Il ne cherche pas ça à accaparer la nani na biloko neti ozala kaka yo. Il ne cherche pas son propre intérêt. Wana deuxième point. Bolingo elukaka intérêt ya nini te. Tosuki ka na deuxième point. Prochainement, tokolobela bolingo. Tokotanga na Jean kaka chapitre 3, 26. 17. C'est 17. 17. La Bible nous dit, Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Amen. Atindaki Amen. Totangi verset asuka oya lelo poto clôturer Ephésiens 5, 25. Ephésiens chapitre 5, verset 25. Ephésiens chapitre 5, verset 25. Nous allons lire au nom de notre Seigneur Jésus. Amen. La Bible nous dit, Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Amen. La 33 secondes. Verset 33. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Amen. Amen. Wana bolingo. Esengeli to linga baninga. Linga muninga nengo mi lingaka. Mwasi linga mobali na yo, mobali linga mwasi na yo. Mwasi zala omikitisa me Nzambe apesi biso bolingo. La femme mingi obse to kansaka neti emse za femme charnelle. Femme eza épouse ya Jésus-Christ, église. Donc, o eza ke Marie na biso eza kaka ye moko Jésus-Christ de Nazareth. Et sengeli tozala na bolingo, tozala rempli d'amour. Mutu aza na bolingo, azala mutu na esengo. Mutu alingaka, azala mutu na esengo. Kozela te balinga yo ava yo linga. Yo linga nanu. Yo nde linga. Po eza obligatoire, yo fo linga. Kozela te en retour, yo balinga yo. Parce que si on zela retour balinga yo, ozalaka déçu, ozana déception. Sata ko yana batu na nzela na oyo balinga, o ba obana osala ete yo oyo ka pasi o linga te. Alors c'est pour cela faut zana mutema bien-aimé dans le Seigneur yo mto landanga, ozana esprit ya ko linga sans que balinga yo. Oza ba déception na mokil, peut-être que c'est oza ba déception. Peut-être longola yo pour ça ko linga. Mais à cause de Christ, à cause de Jésus-Christ de Nazareth, qui a laissé son trône, qui est venu sur cette terre mourir pour toi et moi, alors Nzambe a restauré yo au bandako linga muninga. Cause la intérêt personnalité, linga mutu ndenga zali. Yangana to prier muke pona Nzambe akita Saint-Esprit na ekata mtema batu. Po batondisa mana bolingo à travers le monde. Na mutu nyosa kolanda video oyo. Nzambe apesa ye bolingo na mutema na ya kolinga baninga sans intérêt, sans hypocrisie, sans blessure, sans yanini ya propre intérêt na ye. Alinga mutu naturellement, le kola Nzambe alinga ki biso. Atinda ki Jésus-Christ po akufela biso, biso to linga Nzambe te me yende alinga ki biso nga tinda ki Jésus-Christ. Yango elakisi ke amour eza sacrifice. Soko za mutu na bolingo esengeli omi sacrifier. Donc tu te sacrifies pour les autres. Amen. Amen. Tokani mispoto bondela. Éternel Dieu tout-puissant, Papa na lola. Na ekotika mon frère, ma sœur, okolanda vidéo oyo. Azala rempli na bolingo, Seigneur notre Dieu. Tondi sabana na à travers le monde na bolingo. Yo lo laki soki toza na bolingo te tokokota lola te. Yango ne clé ya ciel parce que yo za amour.
yo lingaka propre intérêt na yo te ondimaki liwa ya soni mpe ya pasi na ekulusu se justifiaki te ozalaki patient ondimaki kokende ntina suka opesa vi na yo mpo na biso tozala libre mpo na biso tozala kimia mpo na masumu na biso elimbisama odeshiraki rido ya temple mpo tozwa accès ya kokota ntina lie très saint Nzambe tondisa biso na bolingo longola biso na bahaine bajalousie na makambo nyonso oyo yaki kodomine biso na molimo ya satana o satan tindaki na mitema bana bato mpo basilisa bolingo na bango na kombo na Yesu Kristo remplir ma sœur mon frère bato tout Seigneur oyo baza aux alentours na biso bafamille bandeko baninga bacamarade baproche tondisa bango tuna bolingo Nzambe lalola bolingo na yo edemere kati na biso parce que olobaki si mon amour demeure en vous bokobenga mabana na ngai olobaki tolinga te bao balingi biso po tozala différent na bapayen tolinga benemi na biso tika ete tolinga mpe bayini na biso bao baosala biso mabe biso pesa biso motema ya bolingo po tolinga bango mon frère pesa ye motema ya bolingo malgré baza bablesse ye na makambo ebele na bandeko na communauté na famille na bacamarade alongola bolingo azalaka nango mais Seigneur restaurer bolingo na mitema na bango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit de Dieu, restaurer bolingo kati na mitema bana bato balinga na Seigneur lokola yo linga kibiso tala osalaki tembete batunaki yo opesaki réponse te bajijaki yo ondimaki nyonso tina kwa osengi bolimbisi pona bato basali yo mabe olobi Père pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font tika mon frère ma sœur azola nanga na moma oy arieba ko pardonner bato nyonso basala ye mabe atondisama na bolingo dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth nous avons ainsi prié amen Amen.